Abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Okotisa babulami na etelo bwayo ya esantu pe olakisa lolenge ya kosanjolaka ntango nyonso kombo na Yesu mokonzi. Soki mosi anetolaka masiya na elilingi pe na lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe ekomi ntango ya kosanjola masiya na polele pe kotanga kombo na Yesu oyo ezali kola bakombo nyonso. Nzambe andima kokabola bokonzi bwa ye na biso baye tozalaki na se ya bowumbu ya Satan pe akomisa biso basantu na ntina kokokana na ye mosantu azali. Kombo bipa etangamaka bikomba bazwaka bana. Haleluya. Kombo elongola biso na bowumbu ya Satana. Kombo na Yesu. Kombo yo epesamela mokili na ntina ete lobiko etangama na mokili epai ya bato. Yesu Masiya tika na sanjola kombo na yo. Kombo epesamela mokili na ntina ete lobiko etangama na mokili epai wapi butu nkolela pe mikakatano ekomama na mitema ya bato. Kombo elatisa mokili lamba sika oyo moto moko te akoki kolongola yango. Kombo yo ekamuna misala ya Satana lokola mosali mafuta akamuna kambila mpona kobimisa mafuta. Kombo yo ememaka bomoi epai kufa elobama. Kombo yo ememaka lobiko epai bokono eumela ntango molai. Kombo yo epesaka biyano epai wapi mituna esukisa maelemi ya bato ose. Kombo ebikisaka bokono oyo esukisa maele ya minganga. Kombo ebimisa maele ya bato liboma na ntina kotalisa ete moboko ya boyebi eza nde yo Yesu Kristo ya Nazareti. Kombo etanisaka tongo na mitema ya baye baumela na butu ya mikakatano. Kombo emema lipamboli epai wapi mobondo elobama. Haleluya. Kombo etiaka makele makasi na matoi ya baye bateka bomoi na ntina ya mbongo pe na ntina bisengo ya mokili. Kombo na Yesu Kristo. Kombo basantu akala basakola. Kombo yo eningisa pe etengamisa lifelo mpona libela. Kombo esopaka ngolu ya Nzambe Tata likolo na bato. Kombo yo elongisaka bayenge bene na bitumba ya molili pe ememaka pole mpona kongengisa banzela ya babulami. Kombo yo ebimisaka na libulu ya mikakatano pe ya kolela. Kombo ekausaka pinzoli na miso ya baye bazolela. Kombo ezongisaka na bomoi oyo si ekufa pe si ekauka. Kombo ezongisaka na bomoi ata osi ekundama. Kombo ezongisaka na bomoi ata miku ya kokauka. Kombo oyo etanisaka tongo na mitema pe bazoumela na kati ya molili. Kombo ezali kona bakombo nyonso. Kombo etangamaka ntango nyonso solo. Kombo ekomaka elonga na mitema ya babulami. Epai kombo etangamaka makambo ebongwanaka. Epai kombo ezotangama mituna ezozwa biyano. Epai kombo etangamaka. Haleluya. Ezalaki pasi ekomaka pete. Epai kombo etangamaka. Haleluya. Epai makambo emonanaki pasi mituna emonana pasi epai na bato mayele. Kombo na Yesu Masiya ekomisa yango pete. Kombo oyo ememaka esengo pe koseka na bilongi oyo ebeba na ntina mitungisi ya pasi ya mokili. Kombo na Yesu. Kombo oyo Nzambe Tata. Kombo eningisaka misala ya Satana. Kombo ezongisaka na bomoi. Kombo ebengaka na kozala eloko etikala kozala te. Kombo ememaka esengo na bilongi eseka kala. Kombo emema assurance na mitema ya bato. Kombo emema lobiko na bomoi ya bato. Kombo emema elonga na kati ya bomoi ya bato. Kombo ezali kona bakombo nyonso. Kombo epai etangamaka makambo ezobongwana. Tika tosanjola kombo na Masiya. Abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Au commencement était la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ. Radio, parole vie, la radio qui donne la vie à travers la parole.
Mbote mingi na bandeko oyo bazuli baku ya kolanda biso awa na radio Parole Vie. C'est votre frère l'évangéliste Joseph Mukambilu oyo bomesani kobenga l'homme de Bravo Jésus. Na elio sango malamu kasi ya mbona nyonso tobondela Nzambe. Nkolo tozongiseli yo matondi pona libaku malamu sali biso kopesa biso ngolu ya koya kosolola na tina na yo avec la grande famille que tu nous as donné ici na Parole Vie. Tobondeli ete maloba otolin côté ya ezala sémence de vie oyo ko transformer, ko impacter, ko changer, ko restaurer pour nous aider à accomplir ce de quoi tu nous as placé sur la terre. Pambola bande konoso ba kolanda biso au nom suprême de Jésus-Christ que j'en suis prié. Amen. Je disais, c'est votre frère, l'évangéliste Joseph Mukambilu. Na elio sangomala mon papa mama, bisika nyoso zwami ozali kolanda biso nkolo a pambola yo. Sunga biso et message oyo toko transmettre tope toko kabola na mwangonga awa ezali kaka pona yote Nzambe atindi yango pona bayi oyo poyeba ina bango. Cela veut dire quoi? Ceux qui ont partagé l'émission au tindeli mutu message oyo yeba ete obikisi milimo sans le savoir. Je vais lire la parole de Dieu. Je vais lire la parole de Dieu et maman na likambo oyo nalingi na sungabiso nango tolobela ezali vivre selon la volonté de Dieu. Kobika kolandisama na mokano na Nzambe. Kobika na kolandisama na mokano na Nzambe elinkoloba kobika selon une vie voulue par Dieu. Kobika kolandisama na mokano na Nzambe elinkoloba vivre selon ce qui est souhaité par Dieu. Kobika na kolandisama na mokano na Nzambe elinkoloba vivre sa destinée selon ce que le Seigneur a arrêté pour vous. Kobika kolandisama na mokano na Nzambe elinkoloba accomplir ce de quoi vous êtes appelés, mais bien aimés dans le Seigneur, de réaliser sur la terre. Pourquoi? Il y a des gens qui existent, il y a aussi des gens qui vivent. Ah oui, Pasteur Joseph Olobinini, Nalobi, il y a des gens qui vivent, il y a aussi des gens qui existent. Quand quelqu'un est en train d'exister, cela veut dire azo marqué kaka présence na na mabele. Mais celui qui vit, c'est la personne qui est en train de profiter na tous les avantages, les biens oyo Nzambe atia na disposition ya bato ba vivraka. Na bandi ko ebisa biso, balinga mikati na nkolo. Okoki kozaloza na libala, mozo vivre te moza ko exister. Okoki kozaloza na musala, mozo vivre musala te oza ko exister. Okoki kozaloza na Europe, na Afrique, je ne sais pas moi en Amérique, mais ozo vivre te cependant oza ko exister. Cela veut dire quoi? Ozo marquer kaka présence na mboka bapaya. Ozo marquer kaka présence na ndako ya libala. Ozo marquer kaka présence na milieu professionnel. Ozo marquer kaka présence na famille oyo botameli. Mais ko vivre elinkoloba kaka te ko marquer présence, mais ko tirer aussi profit. Cela veut dire exploiter les avantages, les bénéfices du lieu par lequel le Seigneur vous a établi. Prière nanga pona yo mutozo landa biso, je déclare et je décrète 2025 oyo o exister kakate mais au vivre. Cela veut dire quoi? Au profiter, na ba opportunité, na ba avantage, na ba relation, na ba bonne porte oyo Nzamba kotia na disposition na yo. Soki loba oyo pamboli loba ta à mes places ozali. Tozolanda Pasteur Joseph Mukambilu awa na radio Parole Vie. Natangi maloba na Nzambe. Je suis dans le livre de Matthieu, chapitre 21, verset 1er, na usukati na verset 4. Isa texte oyebani malamu et pamboli pe biso na ba église, mais na zone dimisama na lisungi na Nzambe tokozwa un plus oyo molimo alinga bakisa par rapport au déjà citoyebi na texte oyo. Matthieu chapitre 21 du premier verset. Je lis au nom de Jésus. Il est dit ceci. Lorsqu'il s'approcha de Jérusalem et qu'ils furent arrivés à Bethphagée, vers la montagne des Oliviers, Jésus envoya des disciples en leur disant, « Allez au village qui est devant vous. Vous trouverez aussitôt une ânesse attachée à un anneau, et un anneau avec elle. Détachez-les et amenez-les à moi. Si quelqu'un vous dit quelque chose, vous répondrez, le Seigneur en a besoin. » Que Dieu bénisse sa parole.
Que Dieu bénisse sa parole. Est-ce que cette parole, mes bien-aimés, ait apporté quelque chose de nouveau na vie na yo? Et voilà pourquoi prière au kosala après exhortation oyo, après moment oyo ya parole au komi retirer na présence ya Nzambe, kosala ba déclaration oyo koloba Nzambe azana posa na ngai. Le Seigneur a besoin de mon mariage. Le Seigneur a besoin de mon avantage. Le Seigneur a besoin de ma louange. Le Seigneur a besoin de mes témoignages. Le Seigneur a besoin de mon adoration. Le Seigneur en a besoin. Écoutez la pensée de Dieu. Oyebi mwana na mpunda oyo abandaki ko exister, mabandaki ko vivre été. Pourquoi? Il y a des choses où les auteurs ça réellement que mwana mpunda oyo, si pas trois choses, oyo bandaki ko talisa mwana mpunda oyo abandaki ko exister, mabandaki ko vivre été. Et loko liboso azalaki ko pekisama na loba bongo na lingala et na koko kisama na mission na, c'est-à-dire cet anneau était privé de réaliser c'est de quoi le Seigneur l'a placé sur la terre des humains. Pourquoi? Parce que mpunda a salami po a ba matelaye, hein? Comment dirais-je, batuba kumbaye, c'est ça son rôle. Mais le fait que bakangi punda oyo, parce que surtout tangi texte on a se, on peut remarquer Jésus a précisé que banda mwana mpunda wana salama nanu ba matela yete, nanu mutwa se servant na yete. En quelque sorte, on dira que punda oyo azo vivre mais mission oyo ayela na mabele nde azo kokisangote. Pourquoi? Parce que mission na ye lokola mpunda ezali ete bato basalela ye musala, mais ye lokola bazui singa bakangi ye na nzete elinko batina oyo ayeli na mabele ezali kokokisama te. Combien de personnes, mes bien-aimés dans le Seigneur, il vit mais en dehors de sa mission. Il vit, mais en dehors, il y a plan ya Nzambe. Il vit, mais en dehors, il y a programme ya Nzambe abongisa likolo na ye. Écoutez la pensée de Dieu. Comment reconnaître si tu vis une vie en dehors de ta mission? Premier point, na kokota na mozindo tes enseignements munene, soki na kozwa libaku ya koleka lisusu na radio parole vie, na ko continuer na enseignement oyo mais nazo kende na lombango. Point ya liboso, oyo etalisaka mutu azo vivre une vie en dehors ya makambo yo Nzambe abongisa pona ye abika, to lobi yango vie ya insatisfaction. Mutu ako vivre na ye mais akozala na moi désir moko ya insatisfaction. Frères et sœurs, il y a des gens pareils. Abala na ye maza satisfait, abota na ye maza satisfait. Binonde soki botali ye bo sepela kanaye. Binonde soki botali bozo ko apprécier ye. Moninga mango ya tonga déjà. Moninga zwa nationalité. Moninga zana mukanda. Moninga kutu abengi sandeko. Moninga kutu akunda papa na ye. Moninga kutu asala makambo ebele. Mais ye moko il n'est pas satisfait. Peut-être zavi ozobika. Ozangi mbongo te, mais problème nous ala kande satisfait te. Tu es dans le mariage, mais au monde comme s'il y a quelque chose qui manque. Nzamba sali ongolo boti, mais tu as l'impression comme si il y a quelque chose qui vous manque. Le problème c'est quoi, mes bien-aimés? Si quelqu'un il vit une vie en dehors de ce de quoi le Seigneur a tiré na kati ya mabele, il va vivre une vie ya insatisfaction. Nazolinga na rappeler libota na nzambo ezo kangai, mbongo ememaka satisfaction te, santé kumbaka satisfaction te, libale kumbaka satisfaction te, mutu azalaka satisfait, ceux qui azo vivre une vie liée par rapport à sa mission. Écoutez, moko ya makambo talisaka, mutu oyo vie na eza lié. Moko ya makambo etalisaka mutu oyo vie na eza pini spirituellement. Vie na ezo tambola na se ya mouvance ya ba interdiction ya monde des ténèbres. Balinga mikati na nkolo moko ya makambo Satan ko priver mutu wana abika une vie en dehors de son choix. Ezana batebela zobika une vie mais en dehors de son choix. Makambo ya zo bondele yango tezo salamela ye. Makambo zo luka Nzambe yango atande tezo kokisama. Makambo zo lela Nzamba sala mona vie na ye ezo kokisama te. Il a comme l'impression comme si esengo eza musika na ye. Mais prière na ngai na midi na lelo na pokwa na lelo na butu na lelo ezo dépendre na ero kolanda biso. Ezali ete Nzambe a rétablir yo. Nzamba zongi sela yo esengo. Nzamba zongi sela yo kimia. Nzamba zongi eyaya. Écoutez ça dinga bien. Oyebi mwana mpunda oyo balongoli ye esike senga ki azala bakena ye na nzete. Mais heureusement Jésus-Christ de Nazareth a localisé ye,
alongoli ye na nzete aye na ye na nzele sika esengelaki azala. Papa mama na ye ko présenter o Yesu moko alongolaka bato esika esengeli bazala te, mais Yesu nga na ye kote ya yo azongisaka bato esika esengeli bazala. Soki yo nde na pamboli lobata me ya bien. Oyebi papa moko na Bible komboni Bartime balongola ye na ndaku na bango batisa ye na balabala, mais Yesu Masiya tango aye alongoli ye na balabala azongisi ye na ndaku. Oyebi mwasi ya perte ya sang balongola ye na ndaku, pourquoi? Parce qu'il a commis impur selon la loi de Juifs, abimi na balabala, mais Yesu Masiya tango localisé ye alongoli ye na balabala azongisi ye pur parce qu'il a qui va tuer guéri. Soki Yesu Masiya azwa même ba vase na Jean chapitre 2 ba vase ezalaki libanda alongoli yango libanda azongisi yango na ndako esika esengeli azala. Na lingi na rappeler biso premier Adam abimisaka biso na jardin de Éden, mais deuxième Adam aya kozongisa biso esika esengeli tozala. Prière na ngai yo mutozo landa ngai yo mutozo ka message onzamba tindi yango pona batuta tindi yango pona yo tango na kosilisa koteya tia mabolongo na se yebisa mokeli na yo loba zongisa ngai esika esengeli nazala, zongisa ngai esika kindoki ya famille bimisa ngai, zongisa ngai bisika ba science occulte ya patron na salelaka et memanga na ba condamnation moko na yeba mutu na makolote loba na ye zongisa santé nanga na état o esengeli ezala, zongisa libala nanga ndenge to bandaka tango tozalaka ba fiancé, zongisa étoile na ngai tango na bande ko kola j'étais une femme, j'étais un homme où les gens bande ko apprécier nga beaucoup parce que mon étoile et bande ko attirer de grandes choses, mais pendant que na sangana na mibali ya mabe ba camarade ya mabe na kotaka ba église ya mabe ba pratique ya mabe ezipa molili liboso nanga lelo yebisa nzambe ye oyazana mission ya kolongola te mais ya kozongisa biso place satana alongolaka biso lobela ye azongisa yo e nazondima Yesu Masiya Nazareth na nzela na exhortation oyo akozongisa yo. Pourquoi? Soki kutu azongisi ba vase a localiser yango abi biloko nyonso ya na ndako mezane loko moko ezozanga fu ekota a provoquer masange sila kaka po ba vase eza libanda wana ekota. Pourquoi pas akoki ozongisa yo na via ozalaki nango liboso azongisa libala na yo ndengo ozalaki liboso. Papa na mama soki exhortation esi bozolanda ensemble boyebisa nzambe bolo bankolo restaurer bolingo na ndako yo, restaurer stabilité na ndako yo, restaurer joie na ndako yo nazote yo makambo ya solo. Quand le diable visite une famille, c'est pour vous faire déplacer dans le lieu où Dieu a voulu à ce que vous restiez. Soki Satan akutani na libota akutani na mutu alongolaka yebisike sengeli nzambe amonela ye na jardin de Éden. Nzamba pesi batu jardin de Éden bavanda metango nyoka aye chapitre 3 batu babimi libanda ya jardin. Heureusement soki eza na mutu oya bimisaka batu libanda ya jardin ezape na mutu azongisaka batu na kati ya jardin. Soki koko na bino famille abimisa bino libanda ya jardin ya bonheur eza na moko sopa makilani ekulusu pour uzonga na jardin ya plaisir na jardin ya avancement lokola localiser kimpunda oyo a localiser mutu za na maladie ya cancer, a localiser mutu za na procès moko na justice, a localiser mutu za na ndako libala moyoka ka lisusu posa mobali na yote. Pourquoi? Parce que Satan a kabola bino apesi papa mwasi mususu babengi femme de nuit, apesi maman mwasi mususu babengi mari de nuit, bokoma ko vivre lokola ya ntimba na ya nzuzi omilo bakelenge ya libala ezate. Oh olobaki ete na kanisa kisuki na yemboka ona ko sepela na yemboka oyo, mais j'ai comme l'impression que c'est sika na ngai te. Prière na ngezali nzamba zongisa yo esike sengeli ozala, nzamba zongisa commerce na yo na état ya avancement, nzamba zongisa vie chrétienne na yo nesike sengeli ozala liboso bandai kozala ko prier yo moko. Mais siko avant de prier malamu folo tandoto mabi, c'est que vie de prière na yo est comme conditionné na bandoto mabi, vie de prière na yo est comme conditionné na ba message bon sur esprit de mort. Ce qui me connaît ba sur message esprit de mort, vie de prière et la muki ba au monde me connaît attaque ndoto mabe, vie de prière et la muki. Non, la vie de prière ne doit pas être conditionnée par rapport aux circonstances. Pourquoi? La vie de prière est un ba thermomètre ya bolingo na biso po na nzambe. Est-ce que mutu asolisaka mobali na yesu ka na salaire ba benga za mwasi ya profit? Mutu asolisaka mwasi na ye soki aye na salaire ba benga mobali moko a profit. C'est que l'amour autope c'est pas une nzambe sengeli eza na condition te. Écoutez, quand le diable vient pour ezo salanga ba bien, ezo salanga ba bien. Oyebi soki Satan aye
pour abimisa yo libanda jardin et loko liboso akataka communication entre yo na Nzambe. Yango ko remarquer Satan a profité quand Dieu était absent dans le jardin pour aya ko solona Ève. Genèse chapitre 3. Voilà pourquoi ça là est fort. Tant ou prière ozo sila plutôt message aussi là yebisa Nzambe kozala absenté na ndaku na ngai, kozala absenté na motema na ngai, kozala absenté na santé na ngai, kozala absenté na ministère na ngai Yesu. Soki kako komi absent, écoutez, partout où Nzamba zala absent, diable azalaka présent sans invitation. Pasteur Joseph Olobinini na lobi bisika nyonso Nzamba zala absent, Satan ayaka kasan ki be invité. Pourquoi komisi Nzambe muninga ya ba condition suko za fatigué au sambelati au remplacer vie de prière na masolo ya ba TikTok ya ba internet ya ba famille ya batu ya ba polémique na tanga kombo ya ba musicien boya ba musicien boy non bitumbeza na libota na yo za ipa ya ba voisin te ba problème za na famille na bino za na pa ya ba voisin te. Pourquoi ningo pesa Satan accès? Bible ne donne pas l'accès au diable. C'est que je vous dirai, engagez vie de prière, faites de sorte que Nzamba zala présent na vie na yo. Soki Nzamba komi présent na vie na yo, Satan akozala absent. Na komi ko kende malembe na suka ya message oyo. Nazo talisa biso vivre selon la volonté de Dieu. Balinga mikati na nkolo. Point ya liboso na pesi biso eza mwana mpunda oyo. Esengaki azala nesika mususu me ba maître balongo lié ba kena ye nesika mususu. Yango na lobi ete soki muto azobika libanda ya volonté Nzambe akobika point ya liboso akobika vie oyo eza lié na mission Nzamba tindeli na mabelete. Pourquoi? Parce que mpunda asalami po batu ba matela ye ba amema batu. Mais moi nampundo Bible banda salama nanu amema mutute. C'est que moi nampundo banda salama akokisa nanu mission na yete. Yango na Joseph alobi soki muto azobika akokisi mission na yete. Ataza na Afrique, ataza na Libala, ataza graduat, ataza docteur, ataza pasteur. Soki ozobika en dehors ya mission na yo eloko liboso kobika ezanini eza sentiment ya insatisfaction. Okobika une vie moza satisfaite. Pourquoi? Parce que Satan a longola na jardin oyo Nzamba plaça yo. Mais soki eza na batu balongola kana jardin eza pe na mutu azongisaka na jardin. Comment ko reconnaître soki Satan a longola o déjà na jardin? Wane kozala enseignement ya mukolo mususu soki tozwi libaku tokozonga lisusu awa na parole vie tokozanga te kokabolango elongo na biso. Tala vraiment vie na yo malamu, tala famille na yo malamu, tala santé na yo malamu. Est-ce que Satan a déplacé quelque chose te? Est-ce que Satan a déplacé te? A déplacé mayele na yo te? A déplacer l'opportunité te, a déplacer étoile na yo te. Bible bina mokanda proverbe ala kila mamabe oya ko déplacer borne ya moninga motonyo soko luka déplacer lipamboli na yo na 2025 oyo akenda ngo na nzela mususu atsango na adresse mususu akutana na Nzambe ya prière na yo au nom suprême de Jésus. Na komi na suka ya sango malamu oyo na yaki kokumbela biso. Soki ozali na pose ya libondeli landa biso awa na radio Parole Vie. Et si vous avez des requêtes de séjection okoki kobenga biso na numéro oyo plus 243 89 75 70 917 plus 243 89 75 70 917 Yaoundé Ezali et bien aimé dans le Seigneur numéro ko contacter biso awa na radio Parole Vie. Landa biso pe na TikTok ya Parole Vie et ozana droit ya kozwa séquence ya moi et matéa oyo occuper yango au partage na ba réseaux sociaux na yo et au tindeli bande ko lien en faisant cela okopambola po kosunga bande ko mususu sans le savoir. To komi na suka tikana loba merci na Nzambe oya permettre kinaya epai na bino et aussi merci na papa Herbidadi pour l'invitation malamu apesi biso et aussi un grand merci na ba héros d'Alombre nyonso basungi biso na technique moyena tanga ba kombo na bango ezalité to bondeli Nzambe. Kolo merci pour na mission pesa kibiso yakoya ko révéler quelque chose de nouveau dans la vie de mes bien-aimés. Je sais une seule chose, la révélation amène l'évolution et la révolution amène le changement. Lorsque la parole que je viens d'apporter à ces peuples est ton repère et quoi ça ma zone d'ombre et l'ongla beka inamisu nabiso afin que tu comprendre nous avons besoin de toi et de toi seul. O nkolo nanzela matea oyo ozala présent na ba vie nabiso pour que le diable azala absent. Bande konoso balandi biso ba pambolama loboko na wesala musala na ba vie na ba famille pe na misala na bango na kombo na Yesu Masia Nazareth ndeto bondeli bongo. Tokutani prochainement kolo abatela bino. Ciao.
Au commencement, était la parole, et la parole, Christ, Radio Parole Vie, la radio qui donne à travers la parole. Zambe, nasali mokili onini na kimi kichasa makamu. Nazongi suna mboko yo biloko ekei. Bakoli ekei ngai bakoli na ngai. Bakosi. Mais kamli bozole la mona nzela. Zina makamu na makamu. Bana poto basungi nga bakabeli nga babiloko ndenge na ndenge. Akisaki biso kuna agence ngo. Ezalaka agence te lupango ba. Au moins na France mobimba. Europe yo. Surtout na Île-de-France. Agence Ezakaka Moko FB International. Mutuka na cheki ekei ngai. Omoni FB International. Yango ramassage yango moko. Omoni FB International yango. FB International Ezakaka na Congo Kinshasa kaka te. Sikoyo ebakisi pe ba voyage ya Angola. OK. Lelo pe bato bazotia même express awa na France, bato bazui na Angola. Et bongo pona biso to pe ba enyoso basape na mbongo. Na FB International transfert ya mbongo pe sala maka. Ce côté na 12h30, 12h31 mutazui. Même na Angola, ceux qui ont fait si mbongo en France, ne connaissent vu à partir Angola peine. Mosala nzambe évangéliste kosi. Na nina tu na yo. Ezala mutoza na mutuka. Ezala mutu yo asomi eloko nyonso oyo asa na moposa. Danilité ya kanda na kata FB International. Ezala mituka totindaka. FB International. Nandimi na sali erreur. Kobanda lelo. Vina ngai kotinda biloko na Angola na Kinshasa. Na kobanda kosalela agence FB International. Et pas ya fiston Basende. Telemela FB International. Façon na kopakola ye akola. Abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV.